Oui, balingami kati na nkolo nzamba za malamu nzambe ya nkolo Yesu. Nzamba za malamu oyo bien-aimé akokaka makambo yango. Bien-aimé kolekela générique nzamba pambola notre frère oyo azwa inspiration. Bien-aimé atami nganga basuki belela Yesu. Ata makambo ezo simba te belela Yesu. Bien-aimé, bakoki kobikisa cancer na yote. Bakoki kopesa yo solution na problème na yote. Mais ezana nzambo yo akokoka. Bien-aimé, yakokaka makambo yango. Ezana loko mokote o elekelaka Jésus-Christ. Voilà pourquoi il a dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Oui, mon frère, ma soeur, papa, maman, ngongango yangoyo. Tango ekoki, likambu nyonso ezalaka na tango nango. Il y a toutes choses oyo bonzambe sala ezala maktango nango. Il y a un temps pour danser, il y a un temps pour pleurer, il y a un temps. Mais bien aimé, biso toye na tango ya losambo. Losambo eza nzela ya balongi. Losambo epolaka te. Losambo efutaka. Bien aimé toye koluka oyo bien aimé akokaka makambu nyonso kombo na ye Jésus-Christ. Voilà bien aimé to pusani lisusu ngonge pesa meribiso to matalo sambo. Yo muto yebi valeur ya lo sambo, yo muto yebi importance ya lo sambo, zwa bien aimé tango to matalo sambo elongo, zwa tango to luka lisungi ya nzambe tata kolekela tango o pesa meribiso. Oui, bien aimé bana na nzambe balingami biso yo pesameli biso nzela tokota lisusu mwa ya sika e pesameli biso totelema lisusu na 8e mois kolekela mokolo ya yambo yango na bolingo ya nzambe tata oyo apesi biso nzela apesi biso pema asangisi biso kolekela ngonga na biso losambo nde nazopesa biso nyonso bambote na kombo na nkolo Yesu. Shalom, shalom, shalom. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Amen. Que le Dieu de notre Père, le prophète Emmanuel Dodi, vous bénisse. Amen. Oui, bien-aimé, tozaba pambolami, parce que toye koluka oya pambolaka. Biso toche confiance et pas naye. Parce que oche confiance et pas naye okofutama. Bien-aimé, Bible zolo bana biso boy. Bomi tungisama na elokote. Kasi kolekela makambu nyonso. Botalisa baposa na bino. Et pas in nzambe kolekela losambo. Bien aimé, toye totalise ba posa na biso kolekela losambo. Nzela losambo ndeza nzela ya balongi. Bien aimé, na zongela ka toujours lisolo ya Anne. Bien aimé, lisolo ne salanga bien pona koyebisa yo ke nzambo zoluka akosala ke komona ekumisama. Ana luka ki nzambe na losambo. Zambe oyo alobi que si vous me chercherez vous me trouverez. Bien aimé, ana koti lo sam ana yebise na obota te ana yebise na oluko pesanga bana ana yebise ke na yebi ke yo zanzambo pesaka o ana yebi ke ayebise na yebi ko zanzambo longola kasoni o bien aimé zamba mimoni saki apesaki ana o izalaki Samuel yango na yeko yebiso bien aimé ko bangelo kote toye ko luka nzambe oyo apesaka. Moi otokoti ezali moi ya sika. Ezali moi ya circoncision. 8e mois, chiffre 8, ezalaka chiffre ya circoncision. Circoncision ezanini kolongola ngenga. Kolongola ngenga ezanini kolongola soni. Nde moi oyo zambe tata aye kolongola soni na vi na yo. Alongola ki soni ya Anne. Alongola ki soni ya moso bande kotanga makila. Ayebe alongola soni na vi na yo. Alongola ki soni na Sara. Ayebe ne malongola soni na vi na yo. Kaka nzambe wana nde apesio nzela okota na sanza oyo. Bien aimé pour que oleka na ko bénéficier. Yango na eko biso papa mama courage. Kolemba te. Tozo koba koluka kaka lisungi ya nzambe tata. Bien aimé kaka na ko continuer kotala bolamu ya nzambe tata. Bible za koyebisa biso na mokana na 1 Chronique chapitre 16. Bien aimé, Bible au Bible na verset 10.
glorifiez-vous de son nom. Bomikumisama na kombo na esantu. Bobete la kango tolo. Kombo eshuaka te. Kombo ezonga kasima te. Kombo balonga kango te. Kombo ba intimida kango te. C'est le nom de l'Éternel. Tango tele makagoleta koyaka. Tango tele makabanzambe bakoyaka. Et Bible lobi ke bomikumisama na kombo na esantu. Bobete la kombo na entolo. Kombo ebimisa Lazare na nkunda. Et Bible continue pona koloba eke motema ya moto nyonso to mitema ya bato oyo bazoluka lisungi ya Nzambe tata esengeli mitema na bango ezala na esengo. Bien aimé, ozoluka Nzambe motema no ezala na esengo parce que azali mofuti ya baluka kaye. Ah bien aimé, tika Nzambe wana afuta yo lisusu na rendez-vous na biso to na rencontre na biso ya tango oyo. Oui bien aimé, nazanga mon côté toza toujours bien aimé une équipe otoyaka ko soutenir bino na losambo et je suis toujours accompagné avec la sœur Ornella Kabedi oyo bien aimé toye to mata losambo ensemble yango nazo kende pe ko pesa ye mbote. Shalom ma sœur Ornella Kabedi. Shalom mon berger estime. Shalom bana Nzambe nyonso oyo tokutani lisusu na midi ya lelo komata losambo elongo na biso pona kolela Nzambe tata na baposa ya mitema na biso na saba ya lelo. Tika ete Nzambe ya tata na biso Emmanuel Dodi apambola biso. Amen. Amen. Tika Nzambe ya tata na biso mosakoli oyo Nzambe atindi na sena mabele pona nga pona yo pona humanité. La Bible dit un grand prophète à Paris. Amen. Et Dieu a visité son peuple. Amen. Oui, bien aimé, tu as visité parce que le prophète est au milieu de nous. Né bien aimé, tu es célébrer aux alliés fêtes ya sabbat, aux alliés fêtes. Nzambe tata pesibiso pour que tu sois repos. Bien aimé, na kozo tango na malobate na exhortation te, mais na kozo yonde tango na losambo. Bien aimé, na kati ya losambo ya kosala. Na kati ya losambo ye apesaka bana na basi bazanga ba trompe. Bien aimé, bango bateleli kisi na bango, mais biso kisi na biso ezali losambo. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, kati na losambo bien aimé makambune ko changer. Comment ngelo côté tozo mata losambo. Oui bien aimé, lolenge pesamela biso na révélation ko le prophète Emmanuel Dodi tango nyonso bokokota losambo. Bobanda losambo te sans que bo inviter bonzambe. Sans que bo senga bonzambe eya kati na bino. Voilà pourquoi kolo yeso lobi tango bozo sambela bo senga ka toujours reine na ye. Bo konzi na ye, présence na ye eya kati na bino pour que ça la bino bola. Nde le prophète a pesi biso lolenge ya koyebisa bonzambe eya kati na biso. Nde pesameli biso dans le livre ya Habakkuk chapitre 3 verset 1er kino na 19e verset. Ozana Bible au fongoli au telemisi kozali pona to honorer la présence ya Nzambe na banzambe. Voilà, c'est parti. Prière d'Habakkuk le prophète sous le mot des complètes. Éternel, j'ai entendu ce que tu as annoncé. Je suis saisi de crainte. Accomplis ton œuvre dans le cours des années, ô Éternel. Dans le cours des années, manifeste-la. Mais dans ta colère, souviens-toi de tes compassions. Dieu vient de tes morts, le Saint vient des mots des parents. Sa majesté couvre les cieux et sa gloire remplit la terre. C'est comme l'éclat de la lumière, des rayons partent de sa main, là réside sa force. Devant lui marche la peste, et la peste ainsi ses traces. Il s'arrête et de l'air mesure la terre. Il regarde et il fait trembler les nations. Les montagnes éternelles se brisent, le colis antique s'abaisse, le sentier d'autrefois s'ouvre devant lui. Je vois dans la détresse les tentes de l'Éthiopie, et les tentes du pays des mendiants sont dans l'épouvante. L'Éternel est irrité contre le fleuve. Est-ce contre le fleuve que s'afflamme ta colère, contre la mer que se répand ta fureur, pour que tu sois monté sur tes chevaux, sur ton char de victoire, ton arc est mis à nu. Les malédictions sont les traits de ta parole. Tu fends la terre pour donner cours au fleuve. À ton aspect, les montagnes tremblent.
Des torrents d'eau se précipitent. L'abîme fait entendre sa voix. Il lève ses mains en haut. Le soleil et la lune s'arrêtent dans l'un des mers. À la lumière de tes flèches qui partent, à la clarté de ta lance qui brille, tu parcours la terre dans ta fureur. Tu écrases les nations dans ta colère. Tu sors pour délivrer ton peuple, pour délivrer ton roi. Tu brises le fait de la maison du méchant. Tu la détruis de fond en comble. Tu perces de tétrer la tête de ses chefs, qui se précipitent comme la tempête pour me disperser. Poussons des cris de joie, comme s'ils dévoraient déjà les malheureux dans les repères. Avec tes chevaux, tu fous la mer, la boue des grandes eaux. J'ai entendu, et mes entrailles sont émues. À cette fois, mes lèvres frémissent, mes os se consument, et mes genoux chancellent. En silence, je dois attendre le jour de la détresse, le jour où l'oppresseur marchera contre le peuple, car les figuiers ne fleurira pas, la vigne ne produira rien, le fou d'olivier manquera, les champs ne donneront pas de nourriture, les brebis disparaîtront du pâturage, et il n'y aura plus de bœufs dans les étables. Toutefois, je vais me réjouir à l'Éternel, je vais me réjouir dans le Dieu de mon salut. L'Éternel, le Seigneur est ma force. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me fait marcher sur mes lieux élevés. Au chef de chantre, avec un instrument à cordes. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Mettez la présence na ye maboko bien bien ici au Zali. Présence na ye quand na biso présente ma solution. Yes. Amen. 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 Oui, bien aimé, tozo matalosam. Amen. Tozo kende, bien aimé, premièrement, kozongi selaye. Ezali action de grâce. Yes. Cause à la reconnaissance mon frère. Amen. Cause à la reconnaissance ma soeur. Amen. To bandaki na yo ezala ki 7e mois juillet. Le lo bien aimé to koti mois d'août le 1er. Amen. Bien aimé tala bola mo nzambe tata. Oya batelio obimaki okendaki musala omataki banje bien aimé kobosa na te. Et ça va au bakoti moi oyote. Mais yo koti yango. Kobosa na te. Bien aimé, et ça pena ba koti yango bien aimé, ba kutana ki na makama na ba accident. Baza bien aimé allongé na ba mbeto pito. Tala nzambe wana. Oya batelio kolekela sanza mobimba ya juillet. Bien aimé à condition sanza ya sika. Amen. La Bible dit, c'est notre frère David, il a dit oui. Le Seigneur a fait beaucoup pour nous. Amen. Et nous sommes dans la joie. Yes. Tozota bolamu oya saleli biso koleke la 7e mois. Amen. Pese nous merci. Abatelio, libotana yo, apesi akolia, apesi akomela. Azalaki na contrôle ya vie na yo. Azalaki na contrôle ya libotana yo. A épargner yo. Peto pese merci. Oya kotisi biso 8e mois. Oya permettre que yo zala bien aimé, comptez parmi les bazala bomoy. Yes. Tozolo baneka azolo kumu na oya kosale la biso kolekela 8e mois. Tous ensemble. Tomata lo sambo, tomata l'adoration, d'action de grâce, na louange, na ba remerciement. Prions au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Hosanna. Seigneur notre Dieu, au nom du Seigneur Jésus, nous venons devant de toi, Dieu le Père, pour te dire merci. Oui, le Seigneur a fait beaucoup pour nous. Le Seigneur a fait beaucoup pour nous. Et nous sommes dans la joie ta bonté dans nos vies. Ceux qui te bénissent parmi les vivants, c'est parce que tu as un bon monde. Merci. Parce que miracle et aliboso Père bonheur au salut biso ezali kozala na bon monde. Souffle de vie yawana tozopesa yo merci parce que tolamuki na mokolo ya lelo opesi biso opportunité grâce ya kokutana lisusu na midi ya lelo na présence na yo. Merci parce que matoi na biso ezoyoka misu na biso ezomona mamonoko na biso ezoloba makolo ezotambola maboko ezosala tozopesa
yo merci totambolina bajeune na bamituka bamoto na babavio na babato na banzela ndenge na ndenge ya likolo ya mai na bashose tokatisi ya jose de le Père épargnez yo na accident na banlèvement na maladie ya konyata ya kobakela Dieu le Père topesi yo merci ebele na mutu pasi ya pamba balali bakei bazangi bomoi ebele na maladi ya mino akufi mpe azangi bomoi ebele basali baaccident sur place bakufi Dieu le Père ebele mpe bazalaki baza mpe na bomoi me baza na bandeto pito bazolela douleur eleki bazosenga me liwa parce que souffrance eleki même ta papa mama azosambela na biso elongo aza na mbeto pito me azwi makasi ya kotombola misu likolo ya kopesa yo merci parce que misusu baza kokufa kaka na bopito baza wana na basoin intensif na basale d'urgence na basale d'accouchement Dieu le Père ozobatela baoyo bazalaki na zemi bake kobota mpe baboti malamu basimbi bana na maboko tozopesa yo merci aseparne na liwa ke mama kufa mwana tikala mwana kufa mama tikala tozopesa yo merci parce que ebele bazoleka na basemba baopération ezosimba te bazolela bazosouffrir na yo bateli tata mama elongi mwasi mobali aleki na opération moko esimbi mpe ya kiti topesi yo merci parce que nyonso tu yoza na kontroli nango soki baoya yo misusu baa na bambeto pito opermetre bakende kozwa soin eyo mopesi lobiko tozobikisa tozokumisa bonzambe na yo na bolamu osaleli biso na 7e mois obisite okangoli okotisi biso na repo osilisi kolela okonsole obateli opamboli ovisite alleluya osana topesi yo merci tikaete lokumu kembo mpe masanjoli ezongela yo paske obongi nango obongi na lokumu obongi na kembo obongi na masanjoli paske yo nde opesaki biso makasi ya kosilisa emosala ezosalema na bavi na biso atako nanu tomoni na misu te toza na kondima opesi dejo latisi nzoto ezokokisama tokotatola lisusu bonzambe na yo me totatoli bolamu na yo bonzambe na yo parce obongi nango tu es le Dieu qui ne ment jamais tu n'es pas un fils de l'homme tu n'es un homme qui te repentit tu es le Dieu qui ne ment jamais tu es le Dieu qui reste derrière ta parole pour l'accomplir laisse que l'honneur la gloire te revienne parce que c'est toi-même la vérité kumisama sanzola manetolama na 8e mois na mwa ya elonga na oyo okotisi biso ya kolongola soni omoni bana na yo baleli mingi basufrir bayokisami soni bajolami bafingami ke bazangi mabota bamalaka te bazangi valeur bazangi ntina na famille parce que misala eza te bazangata moya koloba na likolo eva bana mike parce que bazalaka te na contribution te na libota bakoma inutile monguna emilia ayokisa bango soni mais ondimi kosalela bana na bolamu na 8e mois oyo otelemi puke olongola soni olongola humiliation olongola soni na bavi ya bana na yo ikaete l'honneur la gloire te revient parce que tu es digne tata malamu tata malamu osali bolamu tozokumisa yo parce que soni elinga te ezotika bana na yo tozosepela tozokumisa yo mitema na biso ekotondisama lisusu na esengo
kotelema lisusu mpona kotatola olamu na yo bonté na yo fidélité na yo amour na yo kumisama Dieu le Père au nom Dieu d'amour du Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Fidèle. Oui, bien-aimé. Yo muto koti sanza oyo. Betele na maboko. Bien-aimé, ko betele na maboko. Akoti so sanza oyo kwa mate. Betele na maboko bien-aimé. Parce que yo koti sanza oyo. Kono ko bénéficier de sanza oyo. Bino lo biki elike zana bazana bomo. Amen. Ezali. Ozana bomo. Musala ne ekoganga. Ekoganga oui et amen. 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 Oui, bien-aimé. Tika yeso nkembo. Yes. Parce que asepeli yo kota sanza oyo. Amen. Okoti yango na makasi na yo te. Amen. Okoti yango po ya lingi. Alléluia. Tala bien-aimé. Soki nzambe tatala kisio. Bato basepela kitokota sanza oyo okokamwa. Na muto sololaka na ye. Na muto kabelaka ye. Ye wana linga tokota te. Mais parce que vie na yo zo dépendre na ye te. Yes. Et dépendre na nzambe. Amen. Tokoti. Yango kaka nzambe wana ako confondre bango. Ko musala kanya salela yo. Ndeko sala eke kombo na ekumisama. Amen. Ndele sala na kimia. Amen. Bible lobi ndeke alona kate. Amen. Mais bien aimé aliaka. Yes. Bible lobi nzete oyo bien aimé ya nukisaka mbula po epesa ngo makasa malamu. Amen. Mais nzete wana bakokata kango bakotumbaka yango. Mais bongo yo oyo bien aimé azokanisa butu moyo asala yo po kombo na ekumisama. Yes. Bien aimé tozana valeur koleka biloko nyonso. Amen. Pourquoi atie moko lelo mokolo ya saba po pesa o repolo bananga amen. Amen. Bien aimé lelo eza mokolo ya yambo. Yes. Kolekela sanza oyo. Amen. Lelo eza saba ya yambo. Alléluia. Kolekela sanza oyo. Yes. Ezali sanza ya circoncision. Amen. Eza sanza ya épiphanie. Hosanna. Aye bien aimé atali sa divinité na ye na bomoi na yo. Amen. Bien aimé tozo continuer ko betele ntolo. Yes. To continuer ko adorer ye. Amen. To continuer ko sanzola ye. Yenda koka pe yende alonga. Amen. Akokoka pe akolongisa lobana nga amen. Amen. Kobanga mpiaka te. Yes. Kobanga maladi te. Amen. Ndoki te. Hosanna. Ya sanzamba za likolo la nyonso. Alléluia. David alobi tous ceux qui espèrent en toi Amen. ne seront point confondus. Yes. Alobi ba o nyonso ba tchekeli ke pa na yo ba yo kisamaka soni te. Amen. Ba confondi te. Amen. Yango bien aimé. Moi chabande kotanga makila. Atchekeli ke pa na Christ. Amen. Alobi soki na simbe lamba na ye na kobika. Alléluia. Bien aimé asimbi pe lamba na ye abiki. Hosanna. Nazongeli lisolo ya Amen. Ana lobi na ke pai na ye na ebiki akolongola nga soni na kobota. Amen. Akepe longole soni aboti. Alléluia. Bakime pa lobi na ke pai na ye akolongola nga soni miso na nge kobota. Akepe miso moni. Alléluia. Yes. Otombole yebisa ye. Amen. Ngayo nazo espérer na yo. Amen. Na sanza oyo. Amen. Na saba lelo. Na losambo na nga. Yes. Na zolika epai na yo. Amen. Maladi oyo elinga te ekotika nga. Kende kwa adore ye. Na problème wana. Maladi wana oyo elandi yo tina 8e mois. Yebisa situation wana atolandi nga la 8e mois. Mosikoli na ngai oyo na chekelika akotika ngai te. Akokangola nga. Betele itolo na situation wana. Betele itolo na situation libota na yo. Yebisa je n'ai pas peur ya maladie. Je n'ai pas peur ya situation oyo. Parce que yo zali okolongisa nga okolongola nga soni. To adore ye toke. Matana adoration na kombo na kolo Yesu. Alléluia, alléluia. Zambe tatanza makolo Yesu. La Bible me dit tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confondus. Alléluia. bazolika yo bazalaka notre Dieu na solité bayokisamaka solité bazalaka confondité Nzambe tata toyekokombola kombo na yo touche-nous fléchis et toute la proclame que tu es Dieu dont le ceci la terre et sous la terre maladie neleki yo na nguya tomboni neleki kombo na yo na makaso Jésus le véritable Dieu stérilité ndenge n'est pas na yo masu ndenge n'est pas na yo maladi ya motema ndenge n'est pas na yo estomac tension
ma soeur, paralysie Zambé de tozoli trouble ya moto nde nini Dieu le Père miometa kokufa misi kokozanga maloba nde nini epai na yo Dieu le Père oza na makoki ya kosilisa maladi oyo yango telemi na bolamu na yo na divinité na yo na 8e mois puki osalela biso kosala olongola soni ya maladi oyo ya seliba oyoyo balakela bakotana balobi ata ndenge nini loba aza makila na biso te akobala te akovoyage te akokende liboso te kasi Dieu le Père Dieu puissant, alléluia, Hosanna, alléluia, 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 on dit que mpona kokweyisa defi oyo mpona kokweyisa bakondamation oyo mpona kokweyisa maloba oyo kosilisa posibilité oyo mpona kolonga aleluya kotambola na esprit d'incube na femme de l'autre côté olongola bana na yo na sorcellerie ya famille ya bisika aleluya ata malade ekoti na biso kolekela 8e mois ekomela maladi ekomela blocage ekomela sécurité ekodecharge biso ekolongola biso soni oyelandi biso na 8e mois bao nyonso balikaka na yo bayokisamaka soni te ezambe tata tika kobola ekumisama kaka yo kolongolela biso molili balakisa biso kaka yo kolongola biso soni balakisa biso aleluya osa na kombo na kolo yesu na kombo na kolo yesu aleluya osa yondo longolaka soni yondo longolaka humiliation David alobi je ne vivrai et je rencontrerai les œuvres de l'éternel misala oyo bokisi mpona biso kolekela sanza oyo tokobika yango malade ekoboma biso te bozambe na yo ekoboma maladi aleluya osa soa na yo kembo bilamba ya kembo oyena sanza oyo olongolela biso bilamba ya maladi oyo tokoti na yango tonetoli yo yango tosanzoli yo kombo na yo ekumisama kombo na yo esanzolama na baproblème na basituation oyo tokoti nango na bombola tosanzoli yo aleluya ozana na kombo na nkolo yesu bien-aimé amen te bien-aimé losambo eza kitoko alléluia tala bien-aimé mutu apekiso nzela losambo te amen tala mutu apekiso nzambe te amen apôtre Paul alobi qui nous séparera de l'amour de Christ Christ à nous l'espérance de la gloire amen tala bien-aimé malade elandi yo ekoti na yo 8e mois problème wana elandi yo ekoti na yo 8e mois tala yoka bible lobi tangu zambe tata abimisaki Israël na Égypte amemi bango bien-aimé tango bakomi bien-aimé tout près à mai bayoki poursuite ya armée à Pharaon tala bien-aimé zamba tuni Moïse nazoyoka libota nanga bazoganga nini alobi ke armée à Pharaon ezo la poursuite ya libota na yo ayebisi Moïse yebisa bango va garder silence. Amen. L'Éternel combattra pour vous. L'Égyptien va la nabino. Ba mona na susute. Yes. Tala bien-aimé. Tama fongoli mai. Amen. Akoti si bana na ye. Amen. Bien-aimé papa ndiko traverser. Papa kota 8e mois. Yes. Tande yo koti 8e mois. Aussi au koti. Bani zali papa kota ki. Mais poursuite ya maladie. Nzambe tata asipi mai. Bien-aimé kufi. Akobanga maladie elandi yo te. Amen. Kobanga situation elandi yo te. Amen. Nzambe tata za na contrôle na bango. Yes. Bien-aimé ba akomela bango. Amen. Bien. Amen. Bien-aimé toko balosam. Yes. Bien-aimé yoka. Joshua lobi na libota nzambe. Parce que bozolela nzambe wana akolongola bino soni. Bozolela nzambe akopambola bino. Joshua yebisi bana Israël. Joshua dit au peuple, rendez-vous pire. Yes. Parce que le Seigneur fera des choses extraordinaires au milieu de vous. Amen. Alabi, bokomi komi saboule. Amen. Bambate
bonzambe eza koya kosala makambo ya kokamwa kati na bino. Bien-aimé, 8e mois aye kosala makambo ya kokamwa. Mais bonzambe sengi biso to mibulisama. Amen. Parce que aza mosantu. Amen. Aza na posa salela yo, mais masumu eko empêcher. Bien-aimé te, masumu empêcher yo te. Amen. Kene ko senga santisa yo. Kene ko senga abulisa yo. Kene ko senga apetola yo. Kene ko senga andima yo. Kene ko senga amona yo. Implorer la miséricorde. Yebise petola ngala masumu. Petola bana na ngai. Yakana lisungi koleke la miséricorde. Bondela na kombo la koloes. Alléluia, Hosanna. Seigneur mon Dieu, au nom du Seigneur Jésus. Toye komi buaka katina mawa. Toye komi kotisa katina mawa. Vine biso. Ezo senga mawa. Bomo ina biso. Ezo senga mawa. Toye ko se justifier yete. Alléluia. Tozole la mawa. Zambe tata. Mawa etika biso te. Mawa etika biso te. Mawa etika biso te. Yokela bana yo mawa. Josué dit au peuple, rendez-vous plus parce que le Seigneur fera des choses extraordinaires au milieu de vous. Bien-aimé, Yebisa Nzambe tata ayokela yo mawa amimonisa asopela yo miséricorde na bomoi na yo miséricorde na bomoto na yo atika yo te bien-aimé toke na kombo na nkolo Yesu yebondela yebisa Nzambe tata na sumuki liboso na yo na maloba na makanisi ayokela yo mawa ayokela yo mawa ayokela ngai na yo mawa bien-aimé bondela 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 yebisa Nzambe tata ngayo liboso na yo ngayo liboso na yo ngayo liboso na yo ngayo liboso na yo ya bondela na biso longo alongola masumu ayokela yo mawa ayokela bana yo mawa lelela ye kota katina mawa kota katina mawa. La Bible dit approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Nettoyez vos mains péchés, purifiez vos cœurs. Lelelaye mama toke papa bondela senga mawana ye likolo ya bana na yo nakoyiba na misala na kolo Yesu biso toyepa na yo tozali bato tosumuki na maloba na makanisi na baas na bajustement Nzambe tata tomikotisi kati na mbindo kolekela koyoka kolekela kolia kolekela kotala kolekela baacte mawana yo ezala likolo ya bana na yo tika Nzambe tata tika Nzambe na kolo yo osopa mawa osopa miséricorde likolo ya bana na yo osopa miséricorde likolo ya moko na moko tika Nzambe tata osukola biso na mbindo nyonso osukola biso na suiri nyonso toyepai na yo. Toi tu écoutes le prière, tous peuvent s'approcher de toi. Mes fautes sont plus fortes que moi, mais toi tu les pardonnes. Yokamawa, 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 kotika bisote, yakana lisungi na yo, kotika bisote, toyeko lukayo, l'Éternel, toyeko lukayo, monisa, bonzambe na yo, kolekela mawa na yo, monisa, bonzambe na yo, kolekela bana na yo. Nzambe tata Nzambe na kolo Yesu tika lisungi na yo yakati na biso ya bondela mama bondela yebisa ye amona yo libota na yo bana na yo ayana lisungi pona yo pona nga. Alléluia, Hosanna na kombo na kolo Yesu na kombo na kolo Yesu toye sabalelo toye tosenga mawa toye tosenga bonzambe toye toluka lisungi na yo katikati na biso que Nzambe mawana yo etika biso te mawana yo ekati na biso elela ye alekela mosika te na sanza oyo na semaine oyo na journée oyo alekela mosika te na saba lelo ngolu na ye emona yo miséricorde na ye emona yo na kombo na kolo ye. Écoute la prière de mon frère, écoute la prière de tes enfants, écoute la prière de ton peuple, s'il te plaît Dieu le Père tosengi mawana yo. Le peuple ont besoin de toi. Bayeko lukayo, sabalelo, mimonesa, futa bana yo, sabalelo, sela bana no bola, bamona elongi na yo, bamona loboko na yo. Tika Nzambe tata, musala et salama. Au nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Oui, bien-aimé, Ozobonela bien.
kidi bate tozo koba losambo. Amen. Tozo kende kosenga nature ya bonzambo. Amen. Bien aimé, Bible zo ebisa biso nzambo tozo bondela aza molimo. Yes. Il faut que bao bazo bondela bazo lukaye esengeli balata nature na ye. Amen. Bien aimé, to bondela na nzoto te. Amen. Parce que nzoto ezala makoki te. Bien aimé, akokotisa biso na bonzambo. Amen. Molimo nde azala makoki ya kokotisa biso na bonzambo. Amen. Voilà, bien aimé, tozo senga molimo. Bible lobi bosala na tango nyonso kolekela molimo o ezali balosambo. Amen. Par l'esprit bosala toutes sortes de prières. Amen. Bonzambe koyoka. Prière evani na molimo eza prière à convoitise te. Yes. Prière evani na molimo eza prière pure. Amen. O bonzambe eza koya kosa. Amen. Yango senga la plénitude molimo ya saba Amen. aya kosala kati na yo. Amen. Même molimo azokamba 8e mois aya kosala kati na yo. Amen. Senga l'esprit de Dieu, Amen. l'esprit du Seigneur, Amen. l'esprit de Christ Amen. et ya koya kolobela yo et ya kotonga yo et ya kokangola yo Amen. et ya orienter yo Amen. et ya komivanda kati na yo Amen. et tambusa yo Amen. na vie ya sanctification. Amen. Mibwaka kati na molimo tobondeli na kombo na kolo Yesu. Alléluia, Hosanna. Seigneur Jésus. Toye kobondela Père Prie. au nom du Seigneur Au Jésus. nom du Toye Seigneur kosenga Jésus. molimo. Tozo Toye kosenga senga molimo. molimo Bomoto na na yo, biso na biso. et kokokate Car sans toi nous sommes kokotisa rien. biso Sans na toi nous bonzambe ne na yo. pouvons rien C'est faire. l'esprit Sans toi qui nous tokosambela na aide. Yende convoitise. azali Sans mosungi yo na biso. tokosambela na Dango toye expérience. kosenga. Sans yo tokosambela na bonzoto. Pesa biso Sans yo molimo. tokosambela Pesa selo biso molimo. basentima na biso. Latisa biso molimo. Tozosenga Molimo ya molimo na yo. Saba. Molimo ya Saba. 8e mois. Molimo ya 8e L'esprit mois. de Dieu. Molimo ya L'esprit du Seigneur. Pentecôte. L'esprit de Elata Christ. biso. Elata biso. Etondisama kati na Etondisama kati na Esprit biso. supérieur. Eloba kati na biso. Esprit de Esala Dieu. kati na biso. Esprit de Emimonisa. Esprit Bien-aimé, du senga Seigneur. molimo. Esprit Molimo ya éternel. kofongola bandoto. Esprit du Père. Aya kozongisolo bandoto. Tondisama Aya kati na korevele yo. biso. Aya korepetir yo. Lata Aya biso. kopesa Lata solution. biso. Aya kotalisa yo. Kamba biso. Batoza na bango. Konza Bisiko biso. vataka. Bisiko Révèle-nous de tekaka. grandes Bien-aimé, choses demandez à l'esprit. de choses que nous ne connaissons pas. C'est lui le Bisika nini révélateur. tokende. Demandez l'esprit Batu de nini Dieu. tovandi na bango. Atambusa yo. Totambusa Apôtre Paul vi a na dit, biso ndenge nini. bien-aimé, Tosala baoyo nini. nyonso, Nini tosala bakambami, te. Toloba batambusami lolenge nini. na molimo ya Toteka Nzambe, nini. ne babengami, Tokende bisika bana nini. na Nzambe. Tosala Bien-aimé, nini. senga molimo, Alléluia. akotambusa Je yo. l'espère. Omikamba Tambusa te, biso. zote Lobela kodeklare biso. na batesu nango, Oriente biso. molimo ya kati na yo, Dirige biso. mpona kosunga Et yo, donne-nous la mpona force, kodirige la yo, capacité akamba yo, de te ozosenga servir. badon, Yakoumela na ozosenga présence na yo. bafruit, Na osenga bozalisi na yo. bakapasité ya molimo Alléluia. likolo na yo, Yakomekita ta alongisa parole na yo yo. via Au nom masumu, du Seigneur via lokuta, Jésus. via Tozosenga lokuta, plenitude. via monguna, Manifestation alongisa molimo na yo, alongisa Kati bana na na yo, biso. demandez à Tondisa biso na l'esprit, badon na yo. avanda kati Na na yo, bafruit na yo. yazwa bokonzi, Toboyi kozala yazwa inutile possession, na ya église, manipule na yo, mabota. azala Bisika télécommande, nyonso oyo tokozala. azotéléguide vi na Tozala yo, utile. azotéléguide Tozala spiritualité na yo, utile. demandez Utilisez l'aide biso à Dieu le mpona Père, mosala na yo. alakisa molimo, Utilisez biso misala ya bonzambe, mpona mosala na yo. Bafruit de ekalisama l'esprit kati na biso, elata biso. misala ya Bakoyeba bonzambe, ndenge nini toza ya ezala kati na yo. biso, Kolekela bafruit kolekela eza molimo, kati na yaya biso. bondela, Bafruit de mama l'esprit bondela, ezala. lelela Tobisa ye, biso na lelela amour, bonzambe, na bonté, etika yo na te, paix, lelela na bonzambe, joie, na eya passion, kosalela yo, na lelela bonzambe, kolekela Alléluia, molimo, Hosanna, yolotaka na te, fidélité, yokabaka na bandoto te, maîtrise de koba soi, kokanga Nzambe bandoto, tata, au nom de sala na Jésus-Christ, biso. au nom de Jésus-Christ, Tondisama kati na na kombo biso. na kolo Yesu, Tamba biso. alléluia, Hosanna, Na musa alléluia, badon. Hosanna, Oye, tambusa lalaki bafi na lamuka. biso, Oye, tambusa kufa bomoto kiela na muke biso, swa bon pesa moi. biso makasi ya kosamba, Alléluia. pesa Tambusa biso ba makasi ya ministère na kosamba, biso. la musa Badon vie ba de grâce. prière, la musa Opération bonzambe, spirituelle. la musa Vie de prière. la musa ozali ministère, monguna longa biso te, toboyi faiblesse spirituelle, toboyi faiblesse physique, molimo sala, bien aimé bondela, longola biso na bolemu. senga molimo, apeso makasi, alata nzoto na yo, alobela ame na yo, alobela esprit na yo, arevele yo,
à orienter yo, à talisa yo, qu'est-ce qu'il faut faire pour que la vie na yo est reçue. Bondela, kota lo sam, molimo, akotisa yo, la dimension lo sam, atia posa katisa yo, ya koluka nzam, ya kobondela, molimo tambusa biso, na via sanctification, na kombo na kolo ye, apôtre Paul a dit, maçonner l'esprit, et vous n'accomplirez point les désirs de la chair. Tika molimo, okonza mabota na biso, bana na biso, basi ba parents, boma bozambete, kati na biso, boma bozambe ya monguna, nyonso ezali ya divination, nyonso ezali ya péché, nyonso ezali ya kosuye biso, boma yango bozambe na etondwa eza bokonzi kati na biso tika molimo otambusa biso na vie ya purification na vie ya sanctification basermonce yo tata ezala kati na biso au nom de Jésus. Alléluia. Molimo tia bambuma na yo kati na biso, tia bambuma na yo amour, patience, maîtrise de soi, la tempérance, la bienveillance, la foi, la fidélité, et bon zambe, et tondisa biso na bambuma au nom de Jésus, le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Oui, bien aimé, ton côté maintenant étape de délivrance. Amen. David a lobby, Dieu est pour nous. Le Dieu de délivrance. Amen. Bien aimé, Nzambe na biso azali Nzambe. Oyo akangolaka. Amen. Toye akangola biso. Amen. Bien aimé, si je na biso ya liboso, koleke la délivrance. Ozo yebisaye. Okotisi ngai 8e mois. Makambo euti na 7e mois. Elandi ngai. Kangola nga na yango. Amen. Détaché nga na yango. Amen. Séparé nga na yango. Amen. Makambo etungisi yo. Kaka lolenge Moïse ayebisi bana Israël. Bégyptien obozo mona. Boko mona ka bango lisusu te. Parce que Nzambe tata a décidé. Akangola bino. Bebisa Nzambe tata. Kangolanga na makambo nyonso oyo etungisi ngai oyo enyokoli ngai na mwa oyo eyebi kosila to 7e mois maladie bandoto mabe blocage pauvreté masumo nyonso oyo etungisaki yo bana na yo akabolo na bango milimo akabolo na bango ténèbres akabolo na bango échec akabolo na bango yebisa Nzambe tata okotisi nga 8e mois kabolanga na makambo ya 7e mois tobone na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Hosanna. Nzambe tata Nzambe na kolo Yesu yo nde mokangoli la délivrance appartient. Dieu est pour nous le Dieu de la délivrance. Kabola biso na makambo nyonso ya mabe oyo tungisa biso koleka 7e mois okabola biso na maladie na milimo na kindoki na bavie ya mabe na vie ya masanga na divination na badifficulté na soni kangola bana na yo na vie impudicité na vie adultère na bapratique ya mabe ya bamasturbation ya komela masanga kangola biso kangola biso na baprison telemetuke na kombo na nkolo ye lelela Nzambe tata akangola yo makambo enyokoli yo bana na yo bolela mabala ezokufa bakangi mibali ya bana na yo na kisi na kati na milangi na kati na mondoki na bavillage bakomisi bango bakizengi na kisi bazokokosi pote basite batie bango solo na nzoto bilongi ya mikolo bakimbi ndaku Nzambe tata Nzambe na kolo yesu kangola nyonso takangami na kisi kangola nyonso takangami na sasa basa mokuna kangola aleluya osana aleluya na oyoyo akangami na maladi bakwateli ye anyati na méchanceté na jalousie ezonyokola na masu na puissance sexuelle na miam de l'épème na basme na pema na kokufa misu na kokufa maloba kokoma maloba
moto ezoyoka te baboteli bana na bamauvais sort bana bayoka baboti te impolitesse délicatesse kosimba baboti na nzoto koyiba kosala alleluya Dieu le Père délivre bana na yo na masturbation na besprit de cube na mari de nuit na femme de nuit na bavisitation ya monguna mikolo nyonso tu eo nyonso Nzambe tata na kindumba na lokuta na koyiba na kolongola bazemi na masanga na moyibi Nzambe tata kangola délivré na maladie ndenge na ndenge oyo ekangaki etambolaki insiste ekangami na biso eluki kokota na biso na 8e mois Dieu le Père kangola séparé délivré encore esprit, délivré corps, vie, avenir, devenir, esprit, Kangola, Makila, non poste non prénom, Bana bazokoka koraisonne te mayeleki bana na yo bakangi bango na epilepsi kokwea maladi ya ndeke kominge bana na yo na nzela na bawenze na bisika ndenge na ndenge na kelasi bana na yo kokwea maladi ya epilepsi mikolo bana mike Nzambe tata délivre Nzambe tata délivre Nzambe tata délivre libéré bimisa milimo nyonso ezanime na kombo na kolo Yesu na kombo na kolo Yesu bakangi bana na se ya mai na se ya mai vi na bango kaka kovivre na se ya mai ya misala ya monguna na cimetière na molili na zamba otelengana oyeba te nzela ya kobimela azaka na vi ya kokima bambangu butu mobima Nzambe tata yoka mawa visitation mabe kolotaka kaka bato bakufa kobutakala bato bakufa bato mapoma kolandaka bana na yo kolotaka kaka bazoyiba bana na yo bayibi bambongo basaki bilamba batelefone Dieu le Père yoka mawa kangola oui bien mozobondela bien tozoyebisa Nzambe tata bao batungisaki biso kolekela 7e mois ba être ba géant ba sorcier ba occultiste ba ange dessus ba esprit yebisa Nzambe tata soki pe bango ba koti 8e mois bimisa bango amen Nzambe tata soki pe ba koti te empêcher bango amen bien aimé dans le Seigneur kaka na liso la Israël tangu armée à Pharaon ezolanda bango Nzambe tata kitisi likonzi na moto pour empêcher armée à Pharaon de les toucher bangote dans la carte nyons alongisa yo alléluia les cas ko utiliser carte o ko empêcher bango bakota te na vie na yo bakota te na musala na yo bakota te na santé na yo tala bakota ki na moi esili tala ndenge balelisi yo tala ndenge bazangisi yo kimia yebisa Nzambe tata 7 kolekela moi oyo bien aimé bakota na vie ya bana na yo te ni na pongi na yo yebisa Nzambe tata blende nzoto na nga blende vie na nga blende libala na nga blende commerce na ngai ya kindoke kota te ya famille kota te ya mongune kota te apare bango basimba yo te bana na yo te tobondela kombo na kolo Yesu alléluia Seigneur Jésus bien-aimé toke delele Nzambe tata Nzambe akitisaki kolone pour séparer Israël na armée à Pharaon que armée à Pharaon est touchée demandez Dieu le Père parce que armée à Pharaon et à qui pour le Dieu n'a pas voulu accomplir mission na bango ne a empêché qui bango bien-aimé toke lele Nzambe tata akitisa colonne de feu akitisa divinité aye pour empêcher la divination la poursuite ya vie na yo bakota na vie na yo te bakota na ndako na yo te bakota na santé na yo te batushaki balenge te parce que bonzambe echaki séparation ya bondela lelela ye soki bakotaki abimisa bango milimo banzambe baêtre bagéant abimisa bango soki mpe bakotaki
te bakota pete ya bango ekota te basemence na bango kolekela 8e mois ekota te yaya bondela au nom de Jésus-Christ leleza betata makambo elandi yo makambo elandi yo objectif ete atia barrière ekota te simba yo te bandoki basimba yo te maladie mona yo te kindoke simba yo te bien-aimé demandez à Dieu le Père bien-aimé à protéger vie na yo alendisa vie na yo aya mpona kobatela yo lelela nzambe tata batushe yo te batushe bana na yo te bakota na ndako na yo te bakota na libala na yo te bakota na venir na yo te bakota na devenir na yo te lelela akitisa kolon akitisa likozi ya moto mpona kuampeshe bango sanza oyo bakota na vi na yo te ni kindoki ekota te ni basorcier bakota te bien-aimé bondela lelela nzambe tata bakota te mpona kotia trouble bakota te mpona kotia semon lelela nzambe lelo atia barrière atia séparation empêche bango bakota na vi na yo te na vi ya bana na yo te na santé na yo te lelela nzambe tata abare bango atiela bango babarrière asukisa bango baavance te na vi na yo bien-aimé bondela au nom de Jésus-Christ nzambe tata empêche bango ya bango misala ekota te ya bango semence ekota te l'ennemi vient pour s'aimer aseme te atie eloko te nzambe tata protéger bana yo empêcher monguna akotisa ndoto mabe te akotisa mari de nuit te akotisa maladi liwa te akotisa kindoki te empêcher kitisa colombe de feu kitisa likonzi ya moto mpona kuempêcher misala na bango au nom de Jésus le Seigneur alléluia oza nzambe tata empêcher na kombo la kolo Yesu oui bien-aimé maintenant kende kotika sanza oyo na maboko ya nzambe tata yebise sanza oyo kaka yo zwango na bokonzi contrôler yango kobima na nga ya bana na nga nzambe tata accompagner nga yebisa ye apambola 8e mois apambola banzela na yo bisika kokende otekaka osalaka demandez à Dieu le Père à accompagner yo demandez à Dieu le Père à pambola sanza oyo bénédiction ya sanza oyo à permettre au jouir na yango bolamba bongisa ki na sanza oyo alobi que je connais le projet que j'ai formé sur vous yem takoti sur 8e mois ayebini na bongisi pona yo pona libota na yo yebi sanza mbetata kokiselanga bolamu na yo oyo bongisaki pona 8e mois musala nyonso akani pona yo asalelo yango tika sanza oyo bonzambe na ye emekisa yo produit fruit bénédiction ya 8e mois bien-aimé yebisa nzambe tata 8e mois oyo ngai pe na témoigner ngai pe na seka ngai pe na kumisa yo ngai pe na loba cette fois-ci apambolinga parce que lorsque Anne azwaki Samuel Anne a telemi alobi mon cœur se réjouir de ton secours yebisa ye 8e mois c'est qui sa motema na nga pona bana na nga mobali na ngai mwasi na ngai santé na ngai finance na ngai tobondela kombo na kolo Yesu alléluia osana Dieu le Père te recommandé 8e mois na maboko na yo moi oyo ekambama na yo esimbama na yo etambusama na yo moko sanctifié 8e mois pour ton peuple pour tes enfants pour mon frère pour ma soeur tika nzambe tata o accompagner bana na yo kolekela 8e mois bana bakobima
bana bakokene misala bana na yo nzambe tata bazwa oyo ya motuya obongisaki mpona bango ya bondela mama bondela yebisa nzambe tata 8e mois oyo alekala kokokisa mosala na ye akanaki mpona yo akanaki mpona bana na yo ke 8e mois oyo olia bien-aimé oyo ezali production oyo ezali fruit oyo ezali bénédiction oyo ezali nourriture ya 8e mois yebisa nzambe tata 8e mois oyo ngai mpe na témoigner ngai mpe na kumisa yo ngai mpe na tatola yo akonsole yo na 8e mois alongolela yo soni bana na yo mwasi na yo mobali na yo vi na yo yebisa yo 8e mois oyo Nzambe tata obatela ngai obatela bana ngai tokobima agarde kobima na yo kokoma na yo okolala avisite yo alobela yo kolekela molimo bien-aimé moi oyo tika na maboko ya Nzambe tata ezala moi ya témoignage oyo bokotémoigne ke bonzambe epamboli yo ke bonzambe ebikisi yo bien-aimé toke bondela na biso elongo yebisa ye moi oyo apesa yo kimia moi oyo asepelisa yo moi oyo asalela yo moi oyo avisite libota na yo Nzambe tata moi oyo bilembo etalisama oyo bongisaki oyo kanaki elata nzoto na vi ya papa na vi ya mama Nzambe tata tika eke bonzambe na yo esala kaka lolenge bani na biso lelo kino kosukisala biso sanzo tokokumisa yo tolala na kimia tolamuka na kimia tobima tokoma tozonga tomata mituka bonzambe na épargne biso na baaccident na baincident na baguet-apens na bacomplot na bapoison na batage tika bonzambe na yo ezala na biso kolekela sanza oyo ya biso vi epambolama misala epambolama betude epambolama barendez-vous epambolama bacommerce epambolama butu pongi epambolama oyo za Nzambe au nom de Jésus le Seigneur. Oui, bien aimé, tous ceux qui ne connaissent pas pona sabbat ya yambo. Amen. Oezali sabbat ya circoncision. Premier sabbat. Bien aimé, la Bible dit le sabbat a été fait pour l'homme. L'homme en question est Zalio. Et Moussala bonzambe eko sal et epesa yo repos. Amen. Voilà pourquoi ozoye bisanzambe tata pesa yo repos. Olinga salela yo nini. Olinga pesa yo nini. Kolekela saba oyo asala nini po kombo na ekumisama bien aimé atuna ki Bartime olingi na salela yo nini po kombo na ekumisama Bartime lobi na lingi ofongola miso na ngai po kombo na ekumisama atuni Anne olingi na salela yo nini po kombo na ekumisama Anne lobi na lingi opesa nga mabota alobi bota voilà Anne telemi alobi mon cœur se réjouit de ton secours de la poussière tu retires les pauvres tu limiers tu relèves les bichons pour les faire asseoir avec les grands olinga salela yo nini po kombo na ekumisama azwa kankembo na makambo nyonso lolenga lingi yebisa ye opère un signe de miracle sabbatique au profit ya vinanga bana nanga libota langa likambu songolo pakala elata nzoto na témoigner yo tobonde na kombo na kolo Yesu. Alléluia, Hosanna. Dieu le Père. Zambe tata nzambe ya kolo Yesu. Père au nom du Bisoto ye pai na yo. Bisoto ye pai na yo. Dieu de miracle. Senga bon nzambe na yo. Miracle na yo. Établissement, signe de produits, signe de miracles. Kolekela la sabbat lelo. Toye pai na yo. Ozwa kembo. Bikisa biso. Ozwa kembo. Bikisa babeli. Ozwa kembo. Pambola bana na yo. Ozwa kembo. Changer ma vie ya bana na yo. Ozwa kembo. Pesa moko na moko. Ozo senga yo. Ozo senga yo. Bakimeli na yo. Bakimeli epai na yo. Pesa bango. Pesa bango. Pambola bango. Consoler bango. Opérer signe de miracle. Mon frère, ma soeur. Azana posa nini. Pesa bango. Pesa mwana na yo. Wazosenga. Soki mbongo. Soki afolia. Soki sante. Soki mabota. Soki musala. Soki libala. Soki bokangolami. Azosenga yo nini. Bonzambe. Pesa bana na yo. Oyebi
ça ya mitema bana na yo o bazo senga parce que tu as dit venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos bien aimé appelle sa repos na bana na ye appelle sa repos na yo na bana na yo na libota na yo na ndaku na yo na musala na yo na activité na yo appelle sa repos afulukisa mambongo na yo bafere na yo aza nzambe ya multiplication a multiplier ezali mambongo na yo finance na yo marchandise na yo yebise accordé yo paix ozala posa ya paix ozala posa ya réussite ozala posa ya titre de séjour nationalité guérison changement na bana na yo pesa bana yo kimia au nom de Jésus le Seigneur. Oui bien aimé, la Bible dit nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Bien aimé alongisi yo ozala ki 7e mois yebise okotisinga 8e mois longisa bitumbo kokutana nango olonga bisiko leka kite na 7e mois 8e mois oleka yebisa nzambe tata longisa santé nanga libala na ngai bana na ngai na pongi na molimo na bisiko zovanda na bisiko salaka alongisa yo makopa to ba complot o ba kosalelo butu na moi pe yebisa yo muto kotisinga 8e mois yo muto komisinga na sabalelo que ta volonté soit faite. Oyo kana ki osala sala yango tobonde la kombo na kolo Yesu. Alléluia, Hosanna. Seigneur Jésus. Nzambe tata nzambe na kolo Yesu. Biso oyo tozo senga elonga. La Bible dit la victoire appartient à notre Dieu. Éternel, accorde mon frère la victoire. Accorde tes enfants la victoire. Kolekela 8e mois. Yondo longisa kibiso. Zambe tata. Kolekela wezalaki 7e mois. Tika nzambe tata. Olongisa biso. Olongisa biso. Alléluia. Longisa biso. Liwa, maladie, bitumba, bataille, oppression, bakomba. Bakita. Longisa biso. 8e mois. Longisa bana yo. Esika baleka kite baleka. Bisika bakota kite bakota. Balonga bandoto. Balonga la pongi. Balonga milimo. Balonga banzambe. Balonga basorcière. Basorcière. Bokiltiste. Seigneur, accorde la victoire à mon frère et ma soeur. Accorde la victoire à tes enfants. Accorde la victoire à mon frère et à ma soeur. Elonga la domaine nyonso. Elonga la spiritualité. Elonga la physique. Elonga na domaine nyonso. Tika elonga na yo et accompagner bana na yo au nom de Jésus le Seigneur. Oui bien aimé to komina suka. Obondeli bien loba amen. Tika nzambe wana Zamba Kolos Azaloko. Amen. Bien aimé tozako zongi sele loko. Yes. Jérémie alobibo. Zambo tozobondela. Alobi que vous m'invoquerez et vous partirez. Vous me prierez et je vous exaucerai. Alléluia. Alobi boko belelanga boko kendi. Boko sambela menga nzambe tata nakoyano labino. Alléluia. Tosali par nabiso. Amen. Bien aimé Yemo kwa tikali na par na ya bonza. Amen. Pese merci. Oya yokio. Oya salelio. Parce que la Bible dit que mon juste vivra par la foi. Yes. Pekene ko recommandé semaine prochaine. Sabbat. Ya semaine o pesa melibiso. Oya zaliboso. Apesa biso sunzela. Toya tokokuma melaye. Bien aimé tika pe suite ya mokolo na maboko na ye. Prions au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Hosanna. Zambe tata. Zambe la kolo Yesu. Biso tobele la kio. Biso to tombola kilo sam. Tala to komina suka. To pesi o merci. Parce que yo yo kaka. O pesa ki biso makasi. Ya koyeba koluka yo. Ya koyeba kotalo sam. Merci. Parce que moyo kilo sambo ezali yo kilo sambo ya bana na yo yo batombola kepa na yo. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Nous te disons infiniment merci. Nous recommandons semaine prochaine maboko na yo pesa biso nzela saba tokomamela yo tokosanzola yo tokonetola yo petotiki reste ya mokolo na maboko na yo suite ya mokolo na maboko na yo zambe tata zala na biso kobana biso mimonisa parce que aux allez nzambe batela bana yo tokoma samedi ya semaine prochaine toko témoigner yo toko peso merci au nom de Jésus-Christ. Dieu puissant,
Dieu véritable, christifié, Amen. ressuscité Amen. et glorifié Alléluia. au siècle des siècles. Tobondeli kati na konzima pe tolobi amen. Amen. Betela nzambe tata maboko bien bien. Amen. Amen. Alléluia moyo lo sambo pe mo pesi na biyano. Alléluia. Le kumezonge pa na ye. Amen. Tolobi amen. Amen. Oui bien-aimé, nazalaka na esengo tango tokoti lo sambo. Amen. Po na yebi eke lo sambo eza rendez-vous ya balongi. Yes. Bien-aimé David alobi ke nazalaka na esengo tango bayebisaka nga nakende na ndako ya nzambe. Na ndako ya nzambe toke kosambela. Na ndako ya nzambe toke kolelela ye. Na ndako ne toke kozwa. Bien-aimé parce que sali par na yo tika nzambe azwa lokumu. Oui bien-aimé tokomi na suka. Topesi merci na yo muto sambeli na biso. Topesi merci na notre chaîne RTVL. Kolekele le prophète Emmanuel Dodi. Tokiti pe na ba chef obazo kamba RTVL, notre DG Willy et maman na biso Sophia. Pe topesi merci na ba technicien oyo bazo sunga biso pour que to monana to yokana kolekela bilili pe kolekela son. Ne topesi merci na notre ingénieur de son oyo avandi na régie oyo ezali motambusi machine notre frère Pius Kenzambe tata apambola yo ozala toujours en bonne santé pour zalawana apete toujours mayele pe apesa yo toujours ezali pour sa motema na yo. Amen. Merci bien-aimé na équipe Bilombe kat na losam nde tokokutana mokolo ya samedi. Bien-aimé tozala mayangani kolekela mokolo ya lobi dimanche église ezwami la limité avenir révolution numéro 817 oezali limité résidentiel 6e mairie avenir révolution numéro 817 église les affranchis dirigée par le prophète Emmanuel Dodi. Ne lobby tozana culte des actions de grâce ko pesa merci na musala saleli biso na 7e mois pe na oya ko sala na 8e mois ne culte ezana ngonga ya 8h30 tika nzambe tata amona yo tolobi amen. Voilà tozo clôturer le sambo na biso. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite au ciel et sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartiennent, dans tous les siècles, le règne, la puissance et la gloire. Amen. Le béatitude, Matthieu chapitre 5, versets 3 à 12. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Amen. Heureux les débonneurs, car ils hériteront la terre. Amen. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Amen. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Amen. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Amen. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux serez-vous lorsque vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Amen. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Amen. Formule de bénédiction. Nombre chapitre 6, versets 24 à 26. Au nom du Seigneur Jésus, que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Amen. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Amen. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Amen. Que la paix du Seigneur soit avec nous. Amen. Merci. Bye bye.